ebandeli moninga Zambe asala kilo Aiko sala Asalimbisi na mai Aiko sala nzete Asala jamu na Eva Shalom Lota Munene Katina Christo et za wabino famille Erez et donc on a Abigail to ye na butuna lelo pona ko kotsa susu bolam na kati na babala ni na nzela na émission na biso lokola momesano mais yambona nyonso lokola Bible le bien que avant toute chose esengeli to rendre grâce epai na Nzambe yango tolingi tokumisa Nzambe tango biso tozokumisa Nzambe ndeko na ngai nasengi tobanda kokota koyebisa mutu oyo amoni yo oyo moni ki ba Abigail baza deja wana otie tok pe na ndeko mosusu akota deya na linke émission famille Erez elongo na ba Abigail esi ebandi tokumisi Nzambe. Éternel Dieu, Père de toute gloire, nous remercions, merci. Nzambe na biso azamalamu azanzambo abimonisa akaka et tozondima eke na butuna lelo na kati na émission famille Erez elongo na Abigail Nzambe akomimonisa lisusu na kati na mabota esika babalani bakutani ya solo tozopesa vraiment bambote na babalani nyonso na kati na lisanga ya armée de la foi ezala ba obaza awa ezala ba obaza libanda ya mboka y compris ba nyonso bazozwa occasion vraiment ya kolanda biso na ngonga oyo totombeli bino vraiment boye bolamu na kati na émission na biso famille Erez elongo na ba Abigail ya solo na loboko na ngai ya mwasi oyo afandi pembeni loboko na ngai mobali ezali mama Abigail Clemence mobali mwasi kitoko ya papa Thierry et oya suka kuna zongenga eza Abigail Barbine mwasi kitoko ya papa Matu oya simbi micro eza wabino Abigail Ida mwasi kitoko ya papa André Leonardo ya solo Abigail baye lisusu na butuna lelo na kati na émission Abigail basa solution Abigail tango bayaka na makambo ya bien Abigail tango bazoya mpona komema restauration na babalani bazoya augmenter connaissance na oyo etali libala na kati na babalani ya solo toza na tempo tozolobela kati na esika oyo tozolobela sur la méthodologie pour réussir dans les mariages. Et ça, on va dire comme sous balanda qui biso na ba émission précédente na ebeke bo yoka ki tozaki na même thème oyo mais cette fois-ci tozua na go na voler mususu. Voler à liboso tolobela ki na makambo oyo basi to mibali basepelaka nango mais cette fois-ci tozua koloba makambo eswaka ba papa na makambo eswaka ba mama donc makambo oyo o soki mwasi azosala mobali asepelaka nango te et makambo peso mobali azosala mwasi asepelaka nango te yaya kobosana te s'abonner à la chaîne de biso ya YouTube soki okomi kaka armée de la foi internationale ou bien église chrétienne
armée de la foi internationale. Et si kawana okukuta ba émission ya babitaye ezali ba prédication ezali yo ozalaka mondingami ya Yesu Kristu olinga koyoka maloba na ye kuna okuta ba video ebele oyo ekopambola lisusu bomoi na yo ya kibo Kristu. Et tozosenga na biso tokota toyebaka kopartage baoyo eza ba video pour ekokana kokende musika. Chaque fois tolobaka oza moko oyo kosunga babitaye pete ba video ya babitaye ekoma musika. Et si comme ça tokoka koatteindre te mais video okoma pe na kanda na yo zala na bonne volonté, zala na bonne foi, oyo eza mosala ya Yesu. So ozalaka vraiment fana ya Yesu nazoyebeke ntango nde ozokota ozobanda déjà kopartage vidéo oyo eza mpona babigayeli te eza mpona gloire ya Jésus-Christ. Oyebi ke soki otindi vidéo oyo eatteindre couple moko bakomaki preta mosu ya kodivorce ou bien comportement ya mwasi eza kosepelisa so mobali te mobali akoma omona mpenza ke abaye na ye mais une fois vidéo oyo ekomi na ndako na bango ayoki epamboli bango moni libala eza restauré eza babigayeli te moto bakopambola yo me nzambe babigayeli akopambola yo molamo osali ekota na kati ya ndako wana nzambe aza na makoki ya kozongisa yango d'une manière ou d'une autre na kati mpe ya libala na yo yaya komante ntango tomona bakommentaire na bino eza kitoko eza kombo na yo mpe etikali na kati ya bafacebook na biso tozomona yango tozondimeke oza motu ozosoutenir mpe émission oyo ya famille heureuse donc oza na posa ke mosala ya nzambe ekende liboso. Tolobi eke but ya émission na biso famille heureuse eza tout simplement pour transmettre pensée ya nzambe na kati ya bakouple en ce qui concerne le mariage. Yaya toza awa mpona sepelisa mitema ya bato te neti na baplaisanterie te mais toza awa mpona koevangeliser bonne nouvelle. But na biso objectif oba abitayel bayebi ko se réunir ezaka po to mema pensée en nzambe na biso en ce qui concerne le mariage na kati na babalani parce que toyebi ke monde baza na manière na bango ya ko concevoir po eza mariage mokili abitayel baza na ndenge bazomona libala. Donc, ndenge ba pagan ba kozwa libala, donc ba couple moko païen, ndenge couple chrétien et kozwa libala te. Mais nzambe aza na bakoki ata couple païen bazolanda ba comprendre conception ya nzambe en ce qui concerne le mariage. Ce qui bango bazata musu na koyebeke libala ezali nde basa ba mbeto hôpital. Donc na koza le nom tout ça ko remplacer. Mais conception ya nzambe za bongo te, nzambe alobi divorce ekozala te bato fo bademere kaka liwa esala nini ekabola bango kuta bakisa lobi moto akabola te oyo nzambe asangisi. Donc yango ozomona but ya babitayeli ezali mpona komema pense ya nzambe esika mokili balobi oyo libala ekokambwana nango na pete mais so tozoke mpa nzambe na biso nzambe alingi te esika mokili olobi eke mwasi soki mobali alobi opo olobi atie buto mais nzambe na biso alobi bongo te. Donc mokie eza na ndenge oyo ebele ya bato bakocomprendre pense ya dans but ya émission oyo na kati na babalani ya solo tozolobela na méthodologie mpona koréussir na mariage mais yaya nalingi to bandana kokota banda kopartage video biso babigayel tozosela bino bandana kopartage video totala biso ndenge tozopartage video ekozala vraiment lipamboli kota ntango wana biso tozotala bino ndenge nini bozopartage video ntango yo partage video ekomi musika eza vraiment lipamboli. En attendant tozoprofite kopesa bashalom na biso na babalani nyonso ya armée de la foi bapapa nyonso ya armée de la foi vraiment bashalom oyo euti epai ya baabigayel bamama nyonso mpe ya armée de la foi tozoloba shalom oyo euti epai ya baabigayel toyebi boza vraiment bienvenu
na bandaku liboso ya ba télévision na bino liboso ya ba téléphone na bino pona kolanda biso ba Abigail yaya to ye na vraiment makambo moko ya bien nalingi to makambo bien amen yaya libala eza malamu ntango tozoloba méthodologie na kati na libala yaya méthodologie eza nini méthodologie eza tout simplement ma procédure logique démarche oyo mwasi to mobali esengeli balanda soki balingi bazwa réussite na libala yaya soki olingi ofanda kimia na kati na libala na yo esengeli oyeba o mobali alingaka e mwasi mpe mobali mpe esengeli asala nini ayeba oyo mwasi alingaka yaya libala eza simple soki bokose comprendre l'un à l'autre donc soki oyebi koétudier comportement ya mobali na yo mobali alingaka nini te mwasi alingaka nini te o bazoboya oevite okosala ngo te okomona eke libala ekozala nango pete mpe kitoko mais libala ekoma lokola mécanique ekomaka makasi mpona nini bayebani koyekolana te moko na mosusu yango moni ba Abigail balobaka yekola po oyebela osomona soki oyebeli mobali na yo eza nango sele yango lelo toyekolobela makambo eswaka bapapa na makambo eswaka bamama donc eza bacomportement oyo bapapa balingaka te donc soki mwasi affiche comportement wana mobali vraiment alingaka te et mobali mpe soki affiche bacomportement wana mwasi alingaka te vraiment tozozela bino bokonda bopartage video ya Abigail natiki maloba na Abigail babino alobela biso makambo nini oyo eswaka bapapa ya solo tolobela makambo oyo eswaka bapapa et mwasi il faut ayeba ke na kati ya libala mobali alingaka makelele te eloko wana eswaka bapapa mpe ezangisaka bango kimia ezangisaka bango vraiment kimia et soki ndeti problème ezali et mwasi faut ayeba ke problème ezali ntongo tolobeli yango esili eza te ke mobali akei azongi olobi azongi akei yo olobi en tout cas makambo wana ezangisaka bango kimia yango ozomona lelo na bamabala na biso tozala na kimia te moye tozala na esengo na kati ya bamabala na biso eza te makelele mobali alingaka makelele te ezangisaka ye kimia mosusu abimaki obeti kosala discussion moko boye abimi azongi parfois aza na mposa ase repose ata alala mais yo kaka ntango yo moni obandi koloba mobali alingaka bongo te mobali alingaka makelele te e bamama ifo toyebaki bamibali na biso balingaka makelele te mobali alingaka azala na kimia oswani bobisite to likambo eleki bolobeli yango esili eza teke likambo yango wana yo obanda korapele soki okonti obimi oke okati musuni na cuisine ntongo okozonga boye yo kutwa ntongo okende soki biso mama boma moto sesili mais yo olingi kotika te en tout cas makambo wana ezangisaka bapapa kimia eswaka bango omona moninga moko mobali pena baza basuna kimia te po mingi ya mibali bakoka kosupporte makambo te omona akomi mal à l'aise aozanga kimia esengo esili akomi kokanisa ezomona ke kofanda na groupe moko oyo akanaki teke afanda mpona nini yo makelele leki yango wana koke koloba lelo ke bapapa balingaka makelele te bamama atuka tobongisa yango wana na ya solo penza mama Abigail babina lobi bapapa balingaka makelele te mama na ngai ifo koyeba mibali balingaka makelele te bible ekutu ezoloba malamu kutu moto akende kofanda nde na désert ke akabola ndako esika moko na mwasa makelele na yo ekimisa mobali no ndako makelele no ekosala ke abanda koyungana ne na nzela ata alinga zonga na ndako soka katika ewaso wana mwamu nazonga nakekute asi alali basebele bakimisa mibali na bango ndako likolo ya makelele ekosaleke mobali ezalaka pembeni te
po mibali mosusu Abigail bakokana bango lobate likambo so eseleki eleki nango mais yo otikaka likambo te ata moninga sengi pardon ekomi lokola refrain moko ya nzembo donc soki atali yo kaka kotalaka te olingi naloba susu papa abimaka te vraiment tokota nzambe apambola ndeko junior kama nzambe apambola yo oyo sokoti ozolanda babigael nasengi okokaka kopartage nzambe na babigael akozanga te na kopambola yo vraiment tozotika maloba epai ya Abigail Clémence ayebisa biso makambo nini oyo mpe eswaka bapapa oyo bapapa basiportaka te mama alobi motema ya papa ebebi mama Clémence eloko na oki koloba na makambo eswaka bapapa biso bamama esengeli toyeba papa alingaka luzito impolitesse nde ya wana baeswaka bapapa papa alingaka te konjo na ye amakaka ye alingaka te mwasi azalaka ye botosi eloko wana vraimen eswaka bapapa biso bamama tobongisa tolokola impolitesse na nzela impolitesse oki operdre makambo ebele na nzela impolitesse oki operdre esika espace na kati ya motema mobali na yo na nzela impolitesse oki operdre mpo ezali libala lobebisi libala na yo likolo ya impolitesse totalaka exemple ya reine fâché abebisa libala ne likolo ya impolitesse roi azobenga ye mpo na bolamu na ye moko eloko basi balingaka bapresente ye likolo ya impolitesse mwasi aboyi lolendo nakoyakena na bapaya na ngai mpe yata na bapaya ne kuna asilisa mobali na ye amaka mobali na ye meme na misu ya baninga ya mobali epesa mobali pasi mpe kanda epesa mobali azwila ye mwasi mosusu oyo biso nyonso toyebi na bible Esther likolo ya impolitesse reine fâché aperda libala na ye donc eloko wana eswaka bapapa eswaka mpenza makasi aoki kozwa décision moko akangaki te donc azwi yango de répète mpo naliki impolitesse na yo bamama tobongisa vraimen tozala luzito nde baloba na kikongo donc yango wana kaka oki oloba solo vraiment nzambe apambola Abigail Clémence awuti kolobela biso moko na likambo susu eswaka bapapa yaya lelo ki impolitesse epapasi donc bamonaka yango eza normal eloko nga na kokoyebisa yo ifo yebeke mobali aza mobali abotama mobali akoli mobali akokufa mpe mobali ata bamisu bakoma ochange bakoma bapede amen mais sese azaka mobali yaya mobali oyo aza pede te nde bofandaka na yo moko epi peke aza mobali donc mobali alingaka asesentike aza mobali yaya autorité oyo aza nango ewuti epa mama na ye te ewuti epa ya papa na ye te mais autorité mobali aza nango autorité wana ewuti epai na nzambe yango tozoloba ete toye kotalisa bato conception ya mariage kolandisama maloba na nzambe yaya mobali azomérite barespect nyonso mwasi aza impoli okoperdre place na motema ya mobali lelo yo tunaka ezalaka boye te tozalaka boye te me mpo na nini mpo na nini eske oyobake monoko no ya molai ata tyaku akangaka mpe monoko yango yaya yo oza impoli ata mwana bato ozolobelo na ndenge malamu lokwaki impolitesse eza na kati ya makila okokaka te okokomanke mobali ata na miso ya bato ozokatele mangala ozorépondre ye sek yayaki impolitesse mibali balingaka te ata oza kitoko ndenge nini ata ozotakataka ndenge nini mais soki oza impoli yayo bakotikomaki impolitesse na yo ake kozwa nde mwasi ozomona kutu ayebaka ata te so batiaka crayon elongi ayeba kutu ata te soki batiaka ata parfum mais mobali akangami na ye mpo aza na luzitu ndenge mama Abigail alobi yaya yekola kobanga mobali mibali balingaka basi ya impoli te soki oza impoli okoperdre place nokande reine Fachi ayebaki na koperdre place na ye
lelo ebele ya basi bapusa mibali na kati na infidélité mobali azalaki na mposa kobima te ma à cause ya impolitesse na yo akokutana mpe na bato oyo bayeba kolamba mibali donc respect lokola mamelo ya couvent donc mwa mpe mobali asali nini akangami na ye yaya ke impolitesse na yo ekosalaki mobali na yo apesako mpe ata bakado lisusu te mwasi oza impoli atrouva sous faveur te na miso mobali yango omonaka eloko nyonso osengi bakatela oninga eza te so osengi kaka eza te akopesa ndenge nini ayaya akopesa ndenge nini biso okendaki exemple lokola zoka lokola bana na ndako mama nini akokokontinue yo oza mama te so oza na bana yaya ozolanda biso oza mama oza na bana yebisaka mpenza eske okondima mwana azalaka impoli epai na yo okontinue kosalaki bakado opesa ye te donc eza ndenge moko na mobali alinga respect so olingi poche wana oyeba comment de A à Z ezala respect yekola mpo oyebela yaya soki oyeboli te ke mobali alingaka orespecte ye yaya okofana na kimia te yango komona bakonti nyonso moyo oyeba bacoopération nde moyo oyeba vraiment nzambe azwa lokumu mpona oyo Abigail Clémence awuti koloba alobi mwasi esengeli ayeba mobali alingaka te azala impoli eyo oyo ozolanda biso nayebi ete molimo mosantu akosunga yo ata orespectaka mobali na yo te omonaki kaka lokola camarade na yo omonaki kaka lokola leki na yo oloba n'importe quoi oloba n'importe comment nayebi ete nzambe ya Abigail akosunga yo molimo mosantu akosunga yo oyeba na kozala poli devant ton mari. Vraiment, nous avons apambola bandeko tozosenga na bino bokota bokomante Abigail bayaka na makambo ya bien oyo esalaka nini ebakisaka en plus na kati na libala tozolobela méthodologie mpona koréussir na kati na libala kobosana te kosabone na chaîne na biso yaya bakisa ata nombre ya bainscrit na kati na chaîne na biso ya YouTube esika bakomi Église chrétienne armée de la foi internationale TV kuna okokuta ebele ya bavideo ya Abigail ya mateya ekoyeba susu na kopambola yo kobosana te kolike kobosana te kokomante tozana besoin bacommentaire na bino kotanga yango esala biso bien mpe nzambe akozwa lokumu amen nga mpe nalingi na ya koloba moko na eloko eswaka mitema ya bapapa eloko eswaka mitema ya bapapa oyo bapapa balingaka te mwasi esengeli ayebeke mobali alingaka te akontrolaka basorti na ye mwasi esengeli ayebake mobali alingaka te yaya ozoka biso na butu na lelo yo moto olingaka kokontrole ntango nyonso oke wapi oza wapi owa ernini nani ozongi te ozowumela yekola mpo amen ya nzambe azwa lokumu yaya mibali balingaka te mwasi fo yeba mobali alingaka te obanda kokontrole basorti na ye eloko ya liboso mwasi esengeli oyebeke mobali azalaka na difficulté ya koloba avec précision esikaki ça c'est vrai amen Abigail alobi ya solo ya nayebi yo mpo olobi ya solo soki olobi ya solo ya partage video okosorti ndenge ya motu moko ntango oba eza ya solo mpenza na comprendre ke bapapa otina na kontrolaka bango eza amen ya vraiment eloko mobali alingaka te to eloko mibali balingaka te basi bakontrole basorti na ye ndenge abimaka na ndako raison na bango eza mpona nini po premièrement yeba bazalaka na difficulté koloba avec précision esika oyo akei papa soki azobima oyeso kaka nabimi nake awa
Nabimi nazokomaka awa. Si abimi ake awa, esika yake hii esine banaka komote. Donc basaka na difficulté wana. Donc lokola yo yebike andenga bimi akoya yaya kokipete. Kotubisaka ete basi wana okobanda kosilika. Okewa ozalaki wa il faut yebisaka yaya soki ozomona ke mutu ozotuna ye. Esika la babike ya songi ya. Yaya oyebi mibali nde tozoloba osekesika yaya tokota nzamba pambola bino nzamba pambolo ya nana musika kuna na mibi na moni okoti nzambe nanga pambolo mwana na ngai nzamba pambola yo zalaka nga olanda biso bamama lo babigaele toza awa mibali bazalaka na précision te ya bisika bakei na bimi na soya mwasi basi nayebi kozoya nokei wapi esika bango balikaka te yango wana soki otuni okei wapi donc mobali mpo na ye akoma koconsidere onoti ozocontrole basorti na ye mingi donc problème na ye bango balingaka soki biso baabimi oke malamu papa donc yo kotuna te oke wapi mama bikei nazokosa soko batika kotuna kasoki wapi na bimi kaka yekola po oyebela yaya yekola po oyebela po ofimisaka gorge te omemama na batension te bato wana bazalaka ndenge wana baza na difficulté ya kolobelo avec précision kenaki esika mo eloko nini nga na constate eloko nini bon na réfléchir ntango nazodeveloppe eloko oyo oyebi eloko nini balingaka mpenza kolobaka na précision te ntango oyo azokenda na esika mabe te azokende na ye te ntango mpe kaka obuka mibeko oyebakaki alangaka te amemi o na rythme ocomprendre donc moye akenda na esika mabe te yango moyalako même kotodia mbuma moyebalako yo oyebikake na biblia nake awa nzoka kokende awa asakoma okende esika mabe donc eloko mibali balingaka te swaka mitema na bango mwasi akoma kocontrole air nyonso akomona ke omona lokola mwana na bino ozomona lokola leki na bino ya suka donc mobali mpenza balingaka bongo te na yango eloko nga na kosenga lokola toyebi bango lokola tozolinga ke tozo baréussite na mabala na biso eloko nga na kosenga mama oyo ozolanda nga esengeli oyeba lokola bazalaka te bazalaka na posa te aloba ouvertement quelque rare des fois kokoloba mais eloko nga na constata baza na difficulté lobana nayebi te so nazokosa balobaka na babatamsakoana komi awa mais mingi mpenza ayebiso naofende boye nakozoba boye na bimi nazoya o nakomubela te nazoya donc akei donc eloko nga nazosenga yo eloko kokosala eza ke soki otuni papa ou bien ye moko alaki ke nakei na bimi ta bon kende malamu esili kende malamu obakisi kaka maloba lipamboli nzambe akende nde esili ozana molimo mosantu atambola na yo esili yaya mpo ata ayebisi yo mpaka ozape aokende esika babe makosi yo eza koyete akende banzontikide akosurprise mpe aosika kobiwebie sheri amour vraiment eza babigaye beyaka na makambo ya bien lobo makambo ya bien babigaye beyaka na makambo ya bien oyo ebongisaka mabala yaya eza likambo ya tozoluka ndenge nini baméthode procédure nini badémarche nini na kosala mpo nazalaka nga bien na libala na nga nalinga nalinga te mobali aza nango bacomportement na mabenga mpe na oyo ya ngai donc fo toluka kaka tosala nini tobongisa yaya mpo motema no ezokaka te yango nayebisi yo soki azobima yo zala no na kimia mpo
akende amata kita suka sana akozonga zonga oni obanda ko menacer mutu azobima ya bitube bimanya ozobima esiko ozokende na yebi te surtout mibala siko bazaka yebe mpoli otuna nga bwani komeka suko tuna nga te mama sobe mwasi kimyo mati obima te monte ya bukuse obima te somona ebando yindela wana donc yako eloko tokosenga epai na biso bamama yebake mibali balingaka bango te bakontrolaka basorti na bango ozalaki wapi ozongi ero mpona nini owumeli boye mpona nini ti ero wana bango balingaka te donc oyokaka na mbunzu wana sakangi elongi asa bebisi so omoni azoloba te mbunzu abebisi ye bazosepela na bakestion no wana te kata na oloba kata na yo kata na yo mbunzu so somonika azokobeba mbisi wana boyina azocanga neti 5e donc azosepele na bakestion na yo te ya nzambe azwa lokumu tozocontinue eza babikayele toye na méthodologie pour na réussir na mariage bokota vraiment nzambe apambola bino nzambe apambola yo mama meta me na mwasi kitoko ya papa Serge vraiment apambola bino kuna musika na États-Unis nzambe apambola yo ya Gisèle mwasi kitoko ya papa Dias vraiment toza ensemble nzambe apambola bino bokota nzambe apambola yo mutu na nzambe pasteur Pamsu Daniel nzambe apambola na ngola vraiment wana za mutu na nzambe apambola yo jif na kanisi susu vraiment nzambe azala na bino bokota nga apamba te me partager ba video ya ba Miguel ekozala lipamboli ya tozokota tozolobela makambo eswaka ba papa na makambo eswaka ba mama toti kolobela makambo eswaka ba papa sikoto to ba makambo eswaka ba mama na tiki micro pa ya Miguel Barbie ya solo tolobeli makambo eswaka ba papa sikoto tolobela makambo eswaka ba mama et papa il faut ayeba ke et moi si alingaka te bazobela embanda moi si alingaka te obanda ko partager alingaka te ozwile embanda kogangelaka ye kolobelaka makambo mabe en tout cas biloko azesetelisaka motema ya mwasi te eza mibali misusu bazala na respect te faire basi na bango kolobela mwasi ata oyebi kozoyiba mpe moninga mais oza na respect te vers mwasi na yo en tout cas biloko wana esetelisaka bamama te kokatela mwasi na yo mangala kolobela ye na miso ya bato kozanga ye respect en tout cas biloko wana esepelisaka bamama te eswaka vraiment mitema ya bamama en tout cas bapapa boyeba ndenge nini ya kovanda na biso bamama koyeba kovanda ndenge nini na biso bamama balingaka te kogangelaka ye na miso ya bato kolobelaki makambo mabe na miso ya bato moninga azotuna olika moko misu na ndenge ya bien mais yo opesa ye baréponse moko insolent mais moi salingaka bongo te en tout cas eloko wana eswaka bamama mpe biloko wana ememaka batrouble na kati ya bandako yango wana nde nakoteloba ya vraiment Abigail Barbie na oti koyebisa biso ke mwasi alingaka te mobali na ye akabola bolingo na ye yaya bolingo ezalaka bato mibale loko bato mibale oyebi ke nzambe aza papa nzambe akela mpona nini te nzambe akokaki kosalela Adam baeve mibale ntango nzambe akelaki soki amona eke nde baloba mibali batondaka te fanasalele baeve bo abakisi so eve misato na 4e eve bazala 4 tiroir ya baeve mais sikoyo nzambe asala eve bo sikoyo ndenge nini bino bolinga kopartage bolingo mama papa il faut koyebeke soki eza na eloko eswaka bamama mobali azwa mwasi mosusu bino bomona yango normal yo beta ndo banzonzi ya bible elobi oyo olingi basala yo te kosala mpe moninga te yo oza na motema ya mosuni eleka makila ye mpe aza na motema mosuni eleka makila mwasi aza na motema plastiki te
Poso makile kiti bazo sopa makila ni kolezo sopa moyen circuler et ça te pose à plastique mais ça monter ya musuni ndenge swaka yo ndenge pe e swaka ye ya e swaka et ça la capacité moi ça ne va pas partager mon limonade moi ça linga kate hein oh suis mai na yo ba diko pesa mo partout ba mena kate mai ko pour lo ba ko pour bien ozokabola mai mpona nini mai esilaka likabu nini mwasi alingaka bongo te soki alobi na yo tika mai efanga awa na ndako so bato basisi kolia bamela te mobali fakabola mai akaboni kuna te bible elobi bongo te tika kopanza mai na yo bisika nyonso mai no emela makala na libulu moko loba libulu moko libulu mozakumasio ya yo ya ndako epesaka biso pasi epesaka bamama pasi so eza na makambo eswaka bamama so eza na makambo esisaka bamama eleki ya papa soki eza na makambo ekotisaka deku na kati ya libala oyo omonake mwasi soki aza na mature te mwasi aza na maîtrise te mwasi wana akokobanda kosala babiloko moko ya kete me na redu mibali bayebaka teke eza suite ya oyo ya kometre yango erendre mwasi emponi surtout ça parce que ezosua lobaka mwasi ango azala bigayele mwasi amayele aomelaka azomelaka aoloba na ndenge ya politesse azoloba na ndenge ya bien ya komanke te mais basi oyo mitu esalaka bien te osepela na ye te yango ozomona mama lelo abigaye na koloba nini ntango mobali azopartage mingi bolingo na ya mwasi ne epa basi mosusu yango ekoma pousse basi mosusu na vengeance asala mpe fidélité oyebi atteindre kokoloba na biso ke eloko moko ya sika eza te na se na moi kalakala mpe infidélité ezalaki me ya mbano eleka siko infidélité koma makasi eza ntina kwa eza comportement oyo mibali bazozala nango plus azolinga kosopa soyi partout mwasi soki aza na bonzambe te ayebi te nana comprendre teke vengeance na kati ya mibali ezala mabe eloko prise asuka omona nini nga mpe nakende nasala ndenge ya yaya nga nayebi yango ebele naza mose na nzambe naza na mwa mwasi moko nayambaki mwa mwasi wana mama abigael yaya tokota babigael baza awa basa mayele baye na makambo ya bien loba makambo ya bien oyo eswaka bapapa na oyo eswaka bamama yaya yekola mpo oyebela soko yekoli makambo eswaka papa eswaka mama otiki na yo yaya bofanda bien loba bofanda bien oyebi mwana mwasi wana mobali na yo kaomaloba coureur de jipon mobali mobulu mama Abigail mobali mobulu donc azwaka na mwasi alobalemba bazaka ntango wana na bana mibale tellement motema esuki akenda ye mpe abima na mwa mobali moko sikoyo ayaka na seminaire moko naza kopesa nsima namona bi mama na nasolola nayo tofandi tokandi osolola bi makambo lobi ebeti motema na ngai namoni peut-être olobeli ngai tala boye eza couple mo pepe nayebaki mpenza bien abi mama nalobi nalembi nasali nyonso nakokosala namoni kaka nga mpe nabima nanu nakende kozwa bomosiko aozwa obimaki ozwaki nini nakoma nanga kutu koregrete mpo kaka tomimene mpe esili nango ngambo nakoma koregrete papa yekola mama mpo oyebela ye eswaka mwasi alingaka te bakabola mobali na ye yaya mwasi alingaka te mwasi alingaka te ntango yo ozokabola eloko wana eske nzambe apesa mbeli bakataka ngo ntambola eyoki yesu yekola mpo oyebela toza wana babigael na masolo ya bien mama Abigail mwasi ya papa Thierry okokoloba nini oyo mpe eswaka bamama
ngala nina lobakanga ke bapapa esengeli bayeba ke mwasi alingaka te esurtout na ntango tozotambola biso mibale mwasi na mobali afikisa baregard epa bato misusu eloko wana eswaka bamama yo yebisaka tozotambola biso mibale sikoyo omoni mpo kotalaka basi ntango tozotambola ozotalaka tozotala bie mwasi sikoyo ozala ngai ozotambusaka misu sikoyo mpona libobo anane baleki ondo ndengeni eza na sens te eloko wana epesaka pasi donc obeta ata lisolo kosu tokokota na metro brésilien mwana mokaka na mutu na bisa mangala sikoyo ntango tokokota boye mobali sikoyo azofixe regard vers biso bon soki mpe azofixe regard soki mpona nini toyebi donc brésilien na façon balusaki ye mutuko donc pena buka ye obuka moninga kikoti donc mpona nini epesaka kanda donc président na yoka ekanda mpo ozotala nini donc eloko wana bamama balingaka te ozotambola yo kotala koluna donc eza malamu te eloko wana ekrea batrouble na libala mpo motu mosusu mpe incompréhension mpe koswana ebandika na balabala nasaika mpe monga kosala mwa bokosala mpe lisusu te mpo incompréhension mabe ekoti na balabala mpona nini yo moko papa moto okreye bekotala omona te bicola leki yo tali tuna beli aleki okotala sikoyo combien eloko wana eswaka neti kikwebuka nako mwabaluki te ezalaka te eswaka bamama swaka donc yakwana kaka na otioloka ya solo vraiment babigaye tozopusana tozokende kosuka vraiment d'émission na biso yaya vraiment na sengi na yo osabone na chaîne na biso ya YouTube esika nini yo kokuta bavideo ebele ekomami église chrétienne armée de la foi église chrétienne armée de la foi internationale TV amen on va qu'il a beaucoup église chrétienne armée de la foi internationale TV esika wana okokuta ba vidéo ebele ya ba Abigail yaya nasengi vraiment bo s'abonner les cas ko commenter nzamba pambola bandeko nyonso bazo commenter vraiment pambola bino tous ensemble nzamba pambola yo ya Gisèle na moni penza ozana biso apambola yo na bana nyonso na papa Dias asalela bino vraiment susu bolamu vraiment tozokoba l'émission na biso ya commenter partager tinda déjà tinda vraiment ekende musika omoni biso babigelo na biso kaka na Brésil mais na minute oyo eza mpasi mpo tokende na aéroport tozwa avion tokoma na France tokoma na États-Unis tokende Canada mais vidéo seconde sans visa loba sans visa donc eza te kozokende la mwa ambassade o consul azolingobeka mbatate te ka mosapi na oyo ya vidéo mpe ekei ameno ya tozolobela na makambo eswaka bamama nga nazoloba mpona koclôturer na émission na biso lelo makambo oyo bamama balingaka te mobali na ye akokaka na koadmire ou bien faire des éloges na basi mosusu ou bien na bakamaradi na ye biso tolingaka yango te papa yekola po oyebela oyo mwasi moboloba papa bakasona te yaya papa yebake mwasi alingaka te mobali azalaka kokumbisa bakamaradi na ye kokumbisa basi mosusu yaya mwasi mobali esengeli oyebeke mwasi alingaka koyoka mingi ke mobali na osala nini azokumbisa ye eza boyende mwasi alingaka koyoka baeloge ezobima na kati ya monoko ya mobali na ye mwasi soki oza kaka kokumbisa bakamaradi na ye kamaradi no kitoko soki nasali baba bazali yaya mokili eza makambo mwasi papa yekola mwasi na yo okoki jamais koadmire basi misusu na présence ya mwasi na yo okoki jamais kopesa baeloge exagéré
si, hein, on peut pas comme ça. Maman va venir là, c'est en passant. Mais et comme matin, on l'a dit, on tient, on corrige, et on s'arrête au bois noir, on oh! Banzembo wane bonga oyembela mwasi na yo. Mwasi alingaka yo ka kopali azo lobele makamba kitoko. On l'a dit bien, ça l'a zo bien. Pour on dit yo moso so fika na l'a dit bien. Atena kina dia ba sekinga na kumba mote. Mais na moso sepela. Yo moso sepela ba trala na ngai, asepende na sali. Siko atamba to ba sekinga na dia wana kumba bango. Ezate. Siko mibali onye okumbisa mwasi na yo oza wana okumbisaka bakamarade mwasi na yo kopesa bango beloge bango nde basi kitoko bango nde balataka bien bango te basi balingaka biloko ata moke neti kaka talatala neti télévision oyebi télévision otala boye bosolola eza kaka kongo donc osalati mibongisi mpe azoyeba teke moi ça na posa yo nde olula ngai avant papa sepela ngai bana yo na olula bo sepela na ngai balobaka te siko ntango mwasi akobwaka ye na Facebook bayebisi ata vrai chéri ekomi problème ozomona makambo ezala vraiment moye te yaya soki mwa commentaire yo okumbisaka nga te siko bakumbisika na bwaki mwa foto na nga na face vrai chéri mwasi kitoko leki bango wana bandani te yekola po oyebela zamba kombola oya lorini na moni okoti mwasi kitoko papa kongolo banda na Canada toza ensemble oyo eza ba Abigail basa mayele bayakaka na makambo ya kitoko makambo ebongisaka mabala ya papa yeba mwasi alingaka mpe okumbisa ye olati bien pantalon olati esali yo bien yo nano oyebisa mwasi te mwasi azobima kaka neti litalatala yo kaso surtout téléphone so asimbi téléphone moyen yebisa ta mwasi lipako kitoko pantalon kitoko esali yo bien nada maman la miracle tolingi yo mingi nzamba pangolo ya Lorine toza vraiment ensemble donc eloko tokokoloba papa yebaki mwasi alingaka te esengeli kopesaka mingi baeloge kumisaka mwasi mibali bakumisaka mwasi te mobali mosusu akumisa mwasi kaka banda alingaka ye kitoko wana komeka ngwachaka ye litoi petit toa kitoko tabajantan se bataille boyolo beyanga na reva na vie obeba barasi na biso banda loba mokolo wana nde bakota na ndako 15 maloba wana ezalaka te banda bakota na ndako 5 maloba wana ezalaka te tososa moneka nde amoneli yo wana yaya olingi nani akumisi na yo mwasi oyebi nauti kotala tozoclotire tozokoma na suka yaya partager vidéo na biso esala bien partager yango maman Lorine partager vidéo oza déjà na ligne maman Gisèle partager vidéo ekosala biso bien bavidéo ya Abigail ekende mosika vraiment nzambe apambola bino nyonso oyo bozokomante na kati na émission na biso famille heureuse partager vidéo partager tindela couple moko mobali akoma lokola soda ya kanseka asololaka na mwasi kitoko te ayebi ndenge bakumisaka mwasi te donc mwasi azaka ndenge azaleli wana parce que omoni mobali toza mwasi eleki wana mwasi patango na nzela banya ça va mpona nini mutu nanga asakumiseki force sikoyo bayebisaka yo te olati liputa misu olati pantalon misu natia kaka kilote misu natia kola kaka misu esalaka bien te donc eloko tozosenga eza ke bamama papa yebaki ye mama alingaka te soki ozokumisa ye te esengeli bokumisaka ye nauti kotala émission moko émission moko eza mpe na chaîne moko chrétienne eloko nini elekami mwasi na mobali donc mobali
abengisi mwasi ne ndako na émission basakana mwasi ne ndako abengisi mpona koyebisa eke alingaka camarade na ye azolinga susu ye mwasi te bakamwana ndenge akenda na émission batumi ye moko na yaki ozobengisa mwasi na opona yo te na obengisa ko bon nayebi aza mwasi moko asiportenga mingi nazalaki vraiment na pasi natangi baklasse na silisi mpona ye aza koteka azobundana ntina sisi université na sisi mpona ye bon nde ndenge toyeko tofanda na ye na bala ye te tofandi na ye kaka sikoyo ndenge nazosala nakomomona niveau na nga na ye mpenza ezosimba te bon na préféré meilleur ami na ye soki bape meilleur ami na ye po bon asa mwasi mo kitoko namona kia kitoko asa na comportement bien alataka bien asa donc mwasi na nga naomona vieille femme ya ona oyo biso ya solo naotimola namona émission oyebike mobali akoti abengisi mwasi ya ndako abengisi mpe camarade na ye mwana ye abandi koyebisa te naza vraiment reconnaissante na bolamu nyonso osalela ngai otangisanga baklasse nasilisi mpo na yo namoni mpenza babien ebele mpo na yo mais lelo nga naosala to nazomona niveau na nga ndenge nazali na yo ezosimba lisusu te bon nalingaki nde mpo na ye biso déjà ke osala mpo obima na ndako mpo meilleur ami na yo azokota mpo tosto bandane déjà inane yango makambo esuwaka nongo makambo esuwaka bamama esuwaka mama mosana fandi azolela osalinga bonini likambo nini ayebisi meilleur ami yo mtoko osala nga bongana oza ya na nga toza mpe ndeki na nga toza mpe ndeko na ngai te ye mo mobali alinginga bakalite azokuta epa na nga eza mpa na yo te merci mwasi kaka babi nzambe akofuta yo ngai obi nabima na ndako na kobima lelo na mwasi nakoki na yo te okende akokumisa kamarade koleka mwasi ya ndako oyo aza kitoko ye aza boye papa eswaka biso ntango olinganga mabele ezalaki ya kotelema mabele ezalaki ya kotelema etelemi na soutien elati ata sengle mpe etelemi mituko moniki etelemi siko soki ekwei mpo na yo te ekwei mpo na yo ndima bapamplemusu no bandima bapamplemusu libume kwa munene esalisa biso tai sikoyo atanga libume munene atanga tai na nga mabe kumisanga ata soki olati ata mwashiki na nga tralala okumisaka te nzoka akumisaka moninga yango okabala na yango ozalaka ko moninga no mwasi mayele aza malamu bolinamo ere nyonso makambo malamu na banzoka ina nde bozona kora ayebisi moninga noza poison okoboma ngai ozoya tozolia na yo ozoya tozofanda na yo tozopartage nota mosombeto tofanda epuis tala problème grave ayebisaki nyonso ya mobali na ye sikoyo moninga ngo aza célibataire donc sikoyo ekoti ye lisusu bia nga awa na kodindama si biso babigaye tokomi na biso na suka ezalaki basi ya mayele toyaki na méthodologie mpona koréussir na libala yaya réussite balokotaka yango te mpe baméritaka yango yango na balibala bakabelaka motu te fo amérite yango toza deja na mabala tokosala nimo ye toboma eza te problème eza oyekola mobali mpe ayekola mwasi nde kosunga bino bokokana koavance bokende liboso posa ya nzambe eza bokabwana te mais posa ya nzambe ezali bofanda bonuna esika moloba bonuna esika moko bosimba banzete wana mpe eza posa na biso babigayele bofanda esika moko kaka lwa ekabola bino tokoya ya yesu kristo vraiment tokomi na biso na suka babigayele tolingaki tosambela mpona bai nyonso balandi biso na kati na émission oyo babalaka nyonso ezala baoyo bakozwa bavideo oyo après prière oyo kokana kosala quelque chose na kati na babalani nyonso tosambeli
Éternel Dieu, Père de toute gloire, na paix sur ce merci pour Zamalamu. Na commission pour Yonde au sein de la commission sous grâce. Na kati na émission famille heureuse pour te transmettre quelque chose. Na kati na babala. Biso tolobi mouké, mais le Saint-Esprit est mieux placé pour accueillir, pour corriger, pour accueillir, pour convaincre, pour accueillir, pour soutenir. Donc ça, mon ami, c'est Zali Sunga, Moko, Yamosu. Sunga papa, Sunga maman, et que le comportement est à la malade. Sunga bango, pour que, pas pour se comprendre l'un envers l'autre, et bien, pour se supporter dans ma faiblesse, par contre, oh, moninga nikite asalate, oh, moninga niki akokana kusala. Mais tu veux que ça facilite, mais avec l'émission d'esprit, et ça possible. Il y a pas de moment au centre, de télévision, la carte, n'a pas la l'union, aux ensuite, pas pour la pour la chose. Ce qu'on fait, c'est que lundi prochain, on va s'arrêter dans la commission. Et le monde va dire, merci Seigneur Jésus-Christ. Ya solo ezalaki wa bino basi ya mayele babigayel toyaki kaka na série na biso oyo méthodologie pour la correction na libala tokomi na suka ya émission na biso tokutali lundi prochain kobosana te kosabone na kati na chaîne na biso okomi église chrétienne armée de la foi internationale TV esika oyo ekambami na mutu na nzambe bishop André Donaldo oyo aza chéri na nga nalingaka ye vraiment mingi tokomi na suka babigayele topesi bango jam tomonani lundi prochain na lisuki ya bolingo mosantu Yes, I know that's what's en charge.